Couteau. Tiens ma papa na ma. Et attention. Bah on va tout barrer bah le faire on a condamné à ce compte de ça. La caméra. Sambela. Tukang ngemis. Sambela. Sena mwisho papa na pesa merci. Mungu pambo ngolanda. Opesi mbongo atinde zo sosu biloko zambe pambo la bakisa onyo sozanga ki. Pesa yo. Onyo sozanga ki baksa. Onyo so mabira bikaka tameza musika nayo. Onyo so baksida za musika nayo. Temetika to kutina bango kuvanda na bango. Zambe za na salo boko na yo. Zambe bomba so bate so na salo boko na. Bebe na so malaja kufa. Eso so ya madi kutimeza musika na so na kombo na so masia. Temetika te kozonga na bango za na salo boko na yo. Zambe pesa mbongo pesa ya musala. Zambe onyo so bamfutimeza musika na yo. Na kombo na so masia. Vraiment, fondation est moi. Le titre de Nongala, Azan est l'autre côté, Eban Azan est l'autre côté, Amala Mbepe, Atendi Mbongote. Mais, hier, à travers la relation avec les personnes qui ont été bon à Mouké. Il y a un célibino, moi, Ponge Oyo, Natuku, Yamai Oyo. Merci. Comprendre, il y a un Mouké, il y a un Pessamino, il y a un passage à Mbongote, Mamala Mbepe, Azun Mbongote. Mais il y a un travers de la Bengaki, il y a un bien été en haut, à ce qui m'a mon coquille, moi, mon tesson qui est, à Zimbongo, il y a un ressort marché, c'est aux fondations, il y a un louche. À Tabato, il y a un bon partout dans le monde, fondation aussi qui est au Sunga. Aux ambons, aux angles au Sala. Et non, qu'il y a une boîte, ou qu'il y a un gaspillé par-ci par-là, au Sunga Bango, ou une Zambie au Zongsa. Bisso, Toye, côté la bana, le monde normal est qui s'est donné là, côté la bana, biso la fondation, comme nous avons nango, yangoana. Ce qui nous a pêché sous le roseau, sous au Pambola Fondation. Merci beaucoup. Merci. Allez, je vais aussi remercier les autres pour les merci na bango misal. Dans la caméra. Makasi ngongo yokana, po ya kuluba to yoka. Luba. Merci Seigneur. Nazo pesa merci na Nzambe o asali ngolu grâce na ye nde to ekokuta na susu na bandeko na baleki na biso na bana da jour mokolo alelo. Naza nango ya mingi te, naza membre pe na kati ya fondation Landushka, mama kolo fondation aza musika mboka. Biso tozo travailler na kati ya association oyo to boyi ko talela ka loboko moko parce que aza mutu ye apesi likanisi bien sûr mais to ko tikela e ba charge union sauté na musika zali fo mona rapé moi babilembo na part na biso amona peke toza na souci ya eloko oyo ozo mona ata bible yango moko elobi to lia na ba o bazangi to lela na ba o bazolela to sepela pe na ba o bazo sepela ngai étant que jeune naza nango pe ya mingi te na sala rapé na société entreprise moko songolote kaka na ba émission ba internet oyo na moi mokie na ganyaka na moni na ko lia yango et ko boutir peut-être na lo côté na ke pesa ka merci peut-être na ba na sima mais ce qui a kozwa mes fils kata mokie oyo nga na zui na penser yango na babola et ça la bien
voilà namonaki mwa mokie nango nazalaki nango na jugaki bon na ya kopartage yango na bana bitike. Dernièrement nazalaki awa bazalaki même pas na mapapa baza même pas na bilamba baza na badifficulté même ya basous-vêtements. Et maman musika bengaki leti si abozo kende kotala bana ta na association kuna nini na fondation te kuna bana baza na eloko te na obaki mama na osala de momier na koma na vérifier au juste eloko nini o ezozanga na yaki na mona ke bana baza na ba difficulté ebele moi mokie pe nazalaki nango na mekai mo kosomba moi mama papa ya kosombela bango na fils kata moi sous-vêtement ya koede bango na fils kata na mokie o ngana kokaki ina mona ke bazaki pe na ba éponge te bazolala kaka na sima en attendant ya kozelati mama tinda et toko tika baleki bana boete balala na sima isala nga vraiment passe na la kaki mama na kei soki nzamba sungi na mukie suna ozana na koya na sala geste voilà lelo ezaki lokola surprise na bengaki même pas mama to solola eka na mama na esinela keke nazo kita lisusu kuna na fondation et na kende kotala na ba juste na ketala ka bana mais na mukie na part na ngai na sombi moi 3 éponges na sombi na tout parce que bazana ba difficulté surtout ya mai moni koto maye bimara vraiment kaka na babutu so bazana mwa babiloko na bango ya maye ko aider bango batia provision ya mai mais lokwa bazalaki nango te ngape na kokika mwa moko nanu e yango na yeko tikela bango na mwa éponge oyo balalela na ba oyo nga na osenga kaka eza kosenga te menzambe soka tuti mitema na bino pe bato bokozwa temps ya kolanda biso ya kotala oyo ba aide au cas tozo sunga na babola o nzamba ko toucher motema na ye olie ya kozwa mbongo wana ya kosala nango ba loyenge to linga mingi ko seme yango na bana oyo ya bitike to benga bango bana o bazanga baza vraiment na besoin ya lisungi na bino ata bino batu boza même ata ba collègue nango na osala na bango musala moko soki geste oyo ko sala bino e ko toucher bino vraiment la porte est grandement ouverte et ça nango il suffit ka robenga ngai Laetitia Ndongala na numéro nanga plus 243 code mboka na biso 89 95 62 531 89 95 62 531 au monanga naza sur ba réseaux sociaux soko za na posa lisungi et au bengi ka numéro oyo vraiment to pesa yo adresse il suffit ya ko accompagner pe lisusu to ko ya to ko accompagner yo to ko zwa image to ko lakisa yango na batu donc to sala ngo nga vraiment kutu na lingaki mingi plus ele kanango na image te mais tellement insistance ya maman lobaki non filmer quand même et ça na batu mususu ba yebi pe fondation la Ndushka te ke resistaka mais na nzela musu ya bilili et ça na batu baza pe bazo luka ba kosunga banani et si moyen ya kosunga isa to sunga bano ya babola donc quand à moi na kosenga kaka tolia kikedi na bango to partager moi lipa na bango e kosala bien omoni ata nzambe likolo akotika biso te yo peut-être okanisa ozo seme yango kaka likola libanga mais na miso nzambe eza likola libanga te il suffit bana oyo balongo kolala na sima bazwi nzoto na bango balali sine éponge il suffit baloba merci bino mo bomoni moi bana miki oyo bazo sala prière nzamba yoka losambo bana miki nzamba yanolaka donc en tout cas vraiment et toucher bino na ebike batu bazali même awa na Congo même na libanda mboka bokomona bilili o bokolanda yango ko bokosunga nga na yebi j'ai confiance en vous bokosunga bokotika te boya totia mosolo na biso na bana oyo nzambe totala bango te nzambe nde muta ofuta biso biso to mona ngo peut-être lelo mais lobi na biso eza na maboko ya nzambe tika mama la Ndushka o aza fondatrice il y a fondation la Ndushka esika zali mama nous on est là pour te soutenir tozawa pour que tout tia maboko tout tia ba idée tout tia mayele pour que fondation ekende liboso malgré za musika mais du moins na ba téléphone to sololaka to yebaka ndenge ni to ko sala nzambe oyo apesa ki olikanisi ya ko sunga babola o a continuer toujours ko sala na yo ya bolamu donc nzela na yo ezala toujours ya ofongwama o nyonso ko telema sala o mabe nzamba o mona parce que eza na bato belé pe na bapoto ngo wana bazozwa koleka yo mais ba penser na bana o ya bitiketi
mais yo pensez au tali à ta famille na yo te au tie bango na première position donc on nzambe après bango balandi pour ko aider bango donc maman biso to na part na biso et tant que ba chrétienne tozali to bois ke loka ba fleur nzamba mona yo nzamba batela yo nzamba pesa o longue vie et nzamba pesa batu nyonso baza pembe na yo pe bazo conseiller baza ko aider pour que fondation Landouche ke kende liboso vraiment merci quant à moi et nazo pesa ba merci na yebi que baya Olga Mbambi balinga makamba bo ba grande sœur nanga baza na Angola et sifi ba mona ka ba image ba kotinda ba yebi comment Laetitia azala connaître na ba maramba boye et na yebi que grande sœur lisusu ya ngai Nadège Mbele yena Didi forme ba wana pena beau frère bango pe balukaka moi ba robwa kambongo na bango na makamba boye na yebi que ba kolanda pe ba kosunga baya Verongia bazali ba Mireille Nyanza Lombala yaya ba mes condoléances parce que to tu ko perdre grande sœur na biso qui est très chère la joie et tous on a pas sina ba douleur na uti perdre kaka yanga tata moi sipe ya bana et kala mingi te awa bana grande sœur nanga tata moi sina nga kufaki oaza grande sœur ya Mireille Nyanza Lombala auta uti kabiso tozala ki on a to partager ki pe mawana bango ensemble yepe alinga makamba boya rozanga te ko aider bana babola et Magali atakwa na benga ko ma sœur la miss na yebi ke yo makamba boye pe oti karate yo na ya Verongia ba talaka bino ba initiative ya boye nde sengaka que to soutenir bango to sunga atana fils ke na elamba ka leçon moi mai o pesi bana oyo nzamba opambola donc to tika bango te to zala soudé to zala kaka elongo pour que makambo oyo fondation oyo Landouchka ekende liboso et nzambe wana akozanga usaila biso te quand à moi na pesi pe merci nazaki nga mo côté ba accompagner nga Chikito wana azaka toujours wana et sika moto mayele sukaka et senga mo moto mo pas à la pembeni pour que bo bakisa ba idée bo pesa na ba idée ndenge biso toza pembeni na mama Landouchka to yoka ye pa yoka biso ndenge pe Chikito wana za pembeni nga balobi na caméra. Et moi, mon ballon a se déplacé vraiment, malgré la salle qui m'a cours sur que son babé ponche oyo, mais il y a l'ongwa qui moussika, il y a qui avant pour que kaka to soutenir moussala oyo. Et Chikito que j'aime beaucoup, en tout cas vraiment je t'aime beaucoup, il y a za kota caméra, et ça la ba image, et ça na site pe que kota, et ça car na kasi ya Chikito karape à ko sala yango pour que bon mona ba image musique et bozwami vraiment beaucoup za jamais de si so botiembo on a bino na bana oyo so bosungi bana ofela botala bango kaka bazana no bana bazana venir lobi ya mutu nzambe mutayebaka sauf que ba possibilité loboko moko sokolara longité mais soto sangisi yango 5 loboko moko eza lokola mama Landouchka mais soki biso nyonso to sangisi loboko to soutenir ye fondation oyo kokende liboso donc na kosesaka te kolobaka toujours merci na mama Landouchka merci mama nzamba mona kayo nzamba mona yo et na ya na biso pe oya tiki tala vie âge na ye aza déjà mokolo mais anzimi ko batela bana oyo vraiment nga na osenga surtout na bino bana nazo lancer message na bino bana o bazo bokola bozala poli na kotala boye mama aza mama na bino te maza koko na bino donc soki koko alobi bosala bosala pour que ye pepe sa ye makasi biso na bolingo ya kobokola bino ya donc na pesi pe ya na biso ya mukolo merci beaucoup na ndenge atiki nyonso ya ye atiki même nanda kuna ya atiki bana antimi ka rapport que aya ko sunga bana oyo alambela ka bango asokola ka bango asokola ka bilamba na bango akombolela ka bango ndako donc nzamba batsela ya mingi nzamba monaka ebiso pe tokotika te tokobana kaka kozala sima pe lisusu kaka pour que to motivaka ye mosala oyo fondation oyo ekende liboso vraiment merci beaucoup merci na bino nyonso bokozwa temps ya kolanda biso eza pour que na se vanter te non inventaire eza genre na ngate biso toza batu oyo toza ba les combattantes naza mwana les combattants mwana prophète Onésime Ngindu papa na biso alakisaka biso juste bolingo biso bolingo na muki ozozwa yebaka ko partager na baninga voilà papa na biso moko aza exemplaire
le prophète Onésime Ngindu que je respecte beaucoup, papa Moli Monangai, et papa merci beaucoup, merci na ba prière, merci na ba conseil, et biso pe toko tikate toko continuer kaka et yango misala les combata yango ezomona na miso bato et tozola naka exemple na papa na biso. Donc merci beaucoup, merci, on est arrivé presque à la fin, nous sommes arrivés presque à la fin. Et quant à moi, je vous dis, je rends seulement merci et Belena, mon créateur qui est Jésus-Christ de Nazareth. Donc le kumo ezonga pa na nzambe, tika nzamba pambola nzamba zwa le kumo na nyonso. Merci beaucoup. Merci. Ata ya mwa mizere sunga. Keba, malembe oyo makala nasombaki na mbongo juna biaki ya bato mibale ebimaki na valeur lokola ya 17 000. Oyo loso nayebi prix asombaki te me biloko emate oza na kati ya koyeba sikoyo na charge yango bana il faut balia yango presque 20 jours mpona calcule bango baliaka sakombi moko tongo par jour baliaka sakombi moko na tongo kaka. Oyo fufu ya moke kaka nasombaki eza lokola 20 chasse baleli kolia 12 jours. Bon, prendre na mafuta azindaki kosomba ya bidon 5 litres bidon 5 litres kutoka mafuta ekumelaka nango esalaka nango yango wana landu nayebisi yo naza ndeko na yo naza yaya na yo naza mpe na mawa na yo kokanisa te ndenge olobaki nasala te na ndenge esalaki bato na mama malamu kuto bakei bayoka soni malamu bakei bayoka soni mpo mingi bakanisaki yo koshite me mama kanisa nanu lisese ya nani obabwaka kana kati ya libulu Daniel. Me bayini bayoka soni simba nango mokonzi akamataki bato wana azongisaki bango na kati ya libulu potango oyo kolela na mesa kofutela na mesa ezala ndeko na yo mama moko tata moko ezala mwana no ya mokongo ezala libumba ezala bana ya bandeko mama landu oyo akotelemela yo nzambe na likolo azomona po ete mosala oneti ozomona liwa ya nsukula oyebaka yango bien nsukula nabaka nini faleke ngai fale yo voyager mais voyage onazaki mabe batikaka yo me oyebi ndika batikeli yo otika batikaka yo merci mosala yango ozotongo na mama mikolo no eza molai mikolo no eza molai osala bambula mpo mosatana nanu bana baza nanu mike ezala nga mutloka na fandi awa nayebi nyonso si na surpasse ba 60 yango na ndao me mikolo ezali bano lifo bakola avant nga nakufa po malamu bango balelanga babanda ekoko na biso akei merci landu na oyo osali nyonso tika na yo yango eza pasi omoni ntango motu ye azoyiba te azosala kindumba te po azwa mbongo wana sunga bana babola ozomona me ntango apesi confiance na biso bato oyo azotravaille na bango donc tozwaka yango te ke aosala yango mpo na biso te nzambe nde moto atusheki ye na motema ele bano abitiki donc yango moni mama azosala vraiment eza pasi mpona bato bajara boye kaka ndenge bana wana bamisusu babungi awa bakei mpo mama wana bandeki koboma bango nzala losambo ya bana wana mama wana akozala na kimia te akozala vraiment na kimia te donc eza pasi nalobi bato mosusu bazosala pour que mama lando akita mais aza moponami ya nzambe tandushka aza moponami ya nzambe nde motu atusheki motema na ye pour que asala eloko oyo donc ata bato nyonso bazoya pour que bakitisa ye bakweyisa ye nzambe aza na ye nzambe asimbi ye mama akose décourage te bana bango nyonso baza na charge na yo nzambe apesi yo bango mikumba donc tokontinue kaka kosunga bango kosala bien Vraiment mutapesi yo mbongo sopela bana biloko ya kolela ozoyebi mbongo eza pasi wana dushi za awa tosunga yo tina suka nayebi te tuko asomba soki ekobomba mai ya ndenge nini na ebela bano tala siko biso touti osomba yango donc nasombi tuk oyo naza na posa ya koloba mbongo te monta kutu te mais tozosunga kaka tozoede kaka mama oyo azalaki awa soki abulizaka kofungola soki ndenge nini oya nanu mpe boya kofungola bino ati boyebi yango po o rapport nazopesa mpona bino te chambre bozolala te bozopima kotala
bana bazokima kolala bazobanga mpo balongola bakulani mosusu mamalando tala na koto éponge bana bazolala éponge vraiment bana bazolalela eza sens te mama oyo yango basalelaka bakiti bakiti oui tolobi ata kutu ke ezali bazata na drate eza bana oyo oboti te yo bapesi oza encadre bana na kati ya fondation la ndouche kawa ozwi bana osomela biloko eza na ntina oyo eza na sens te bapesi omonga loso osomi loso mokie mosu eke mpana na ndako eza na sens te nzambe aye moko akojuge yo mama la ndouche kasambelaka na ye ate mpo ajuge motu non oyo osalaki nzambe akofuta yo mama la ndouche ka biso toza na nsima na yo totina suka nzambe ya likolo okosima nzete bana oyo ozokadre awa bakobima badepute bapaster base mabala baministre bakotémoigner un jour biso oyo toza basimple représentant la fondation comprendre mama la ndouche ka zala kimia soki nzambe atouche osalika mosala kozite te yango nzambe apesaki bana oyo okenda bango tina suka kotala mpena boye nakoki mpasi motema kotala mpena biloko ya boye oyo eza biloko soki ya biloko eza na sens te bana azolala na chasse boye mo azolala na chasse aozala ndenge nini tombola dra wana mobimba dra na kuti fungula dra wana mobimba dra onga na kuti wana tala mobimba dra na kuti on mutu bato bongo bazolalela yango tala valise tala biloko basika bana batia biloko eza na sens te na bachasse ce n'est pas normal c'est normal te mais nzambe asunga yo apesa oso ebele oyo atinda jimi yango nalase balance message bapartenaire oyo bazwa nini image oyo baotala image oyo vraiment bosunga tala yo moko papa mama oyo koto otalaka image oyo mwana na yo boti ala na éponge ya boye mwana oboti atia biloko na chasse eza sens te eza pasi motema mais mama la ndouche ka continue eloko osala lutu tolambelaka zwa na lutu oyo tobalelaka biloko zwa lutu wana yaka na